Bonsoir à tous. Lelo toye ko pesa bino ka masolo ya malamu tomemeli bino masolo na biso ya Congo. Ndenge tumesana ko solo na bino. Lelo actualité zaka oye pousser biso toya ko yebisa bino masolo ya Mende. Mende on a adhéré na union sacrée yango eloko tomemeli bino message wana po bozala connecter boye ba information nini ezoleka na mboka na biso. Yango moni tomemeli bino actualité oyo. Eza penda sujet moko ezo kamwisa mingi ba congolais que Mende a adhéré Mende chez Tshisekedi. En tout cas ezo sala moi pasi to yebite bitini na yeli na kati ya union sacrée soki pa iko mwangisa soki pa iko bongisa ngana bino to yebite yango to solo na kati ya masolo na biso teka na sujet moko oya ko développer ensemble na bino yebi kaka to yaka pour 10 minutes ya ko développer masolo ya Congo na biso. Donc pendant aucun moi lombango moi vite fait ya biso en 10 minutes hymne national na biso yango na 10 minutes et to senga mingi na ba oyo batala ka biso bo s'abonner belé bo partager la vidéo yo pour masolo se bandi masolo banda to bandaki na no moi yebi kaka l'actualité vraiment tout comme solo lango bo s'abonner pour to banda ko pesa bino pour information so bo s'abonner mingi te et vous appelez pas si mingi pour na biso pour communiquer na bino pour ko yebisa bino ma information oyo nini ezoleka na kati ya mboka po biso lo ba information eza lelo yo sala ma lelo na kati ya Congo yango wana message to ya ko yebisa bino yango wana message na melaki bino pour na mko lelo eza vraiment très important to kutanga nani po biso tanga kana to ba lelo nini ba komi kuna motif nini Mende akoti na union sacrée bon pour na okende mo lo mbango to banana ko pesa mbote na bao batala biso to pesi Alphonse Kapunga mbote bakota Kishasa kuna to pesi Gisilène Mubiala mbote bele ipa azali to pesi masalanga Feli Ilanga pasa azali kuna Kishasa to pesi Dada Pajero Dada Epeko magistrat za kota batadi kuna wana masalangai na pesi ba mbote bele da pesi vient na ngala lo mbote ba famille na ngana so mbote yo ebika masolo Congo to zanga ko pesa mbote te na bao balanda biso bo s'abonner belé kusangana te pour actualité ngongo tozoloba eza na actualité mususu te oya te ba actualité ngongo oya lelo donc selon Mende information tozo ki lelo yango to palola ngana bino to sala ba analyse to se comprendre eloko nini Mende pourquoi Mende aye na masolo ya Chilombo pourquoi koti nini pousser ye kaka koela ba poste Mende alingi kotika ba poste te ezaka likama poste makambo na semsa bino ba vie wana tiba odaye kaka poste po binduke sesilati moya kota rebeleza na susute lokola pe naza mwa po naza mwa kombo na adere kaka te Kabila Sakei eza makambo te o Kabila Sakei muta kotika kusimba bango za susute to zaka protéger na président o aza na pouvoir et yango na manu ba Chilombo nyo surtout ba Mende ba tutu ya FFC ba dere na union sacrée pour na kotalisa ke ba congolais toza ensemble tozali kotokuna po mokonzi muso azalaki Chilombo ye tozi pe masolo to soutenir mu Chilombo na ndenga bien est ba ko aider pena Chilombo na ndenga vrai est ba ko aider Chilombo po Chilombo avancer pour Congo avancer likama yango na tozo solola ndeko est ça solo vraiment est-ce que ndenge ba Mende wana basila côté ba adhérer na kati est-ce ça solo pena que ba ye ko aider Chilombo pour l'avancement ya Congo toko solola ngo mon frère to tanga nanu yo yebika biso tanga te ba makambo ni minda kotia pona date lelo Mende ba olobi boy dans une déclaration politique faite ce mercredi 13 janvier la mère Mende et les partis politiques membres des regroupements Convention des Congolais unis et alliés ont annoncé officiellement leur adhésion à l'union sacrée pour la nation initiée par le chef de l'État Félix Tshisekedi. Lelo bachepena mokoloto mokola lelo adata lelo bachepena mokoloto na bango Mende na kati ya union sacrée. Ndeko toloba nini? Tokoloba nini masolo yo ya Mende akoti na union sacrée. Toloba nini?
Donc to souhaiter bango kaka ba bonne chance sur le Congolais bazoya po to sangana soki mabe ezala ki to bongisa te. C'est un Congolais baza bande ko na biso bakende kote wana simbaki te tolingaki bango te baye ko soutenir mokonzi mboka baye ko pesa makanisi na bango ya malamu mayelo bazaki nango to yamba bango kaka to boya bango te. Est-ce baye na bitsa bien baye na lisolo a bien na Congo yango na tozo ko senga la bao tout ba yolanda biso vraiment l'information yango menda adere lelo mokolo te signeme nkase pesami pona mende ke akoti na union sacrée ezo kamisa batu bazo sepela musu bazo sepela te mende mutoloka mende te biso condamné yete eyaka sa musala azaki diriger ano sa boulot na ye na pa yazalaki pa ya kokendeza société mutako soutenir bango te mutako tuako tia bango po protéger bango za na isute ba ko sa adhérer na bango wali ba ko vana na bango pa chilombo c'est un Congolais bango nous surtout ba Congolais tu peux savoir la chance basa la Congo na ndenga bien so ba yela ndenga ba Congolais na ndenga fo en tout cas yebi kaka chilombo musala na ye musali bien te libanda sali bien te libanda yango na toujours souhaiter kaka ba o tout ba na union sacrée boya l'esprit ya bien ezate boya l'esprit ya mabe boya ko beta kulumbo ba ngeta balumuno wana nde to linga te boya na esprit ya bien bosala la peuple bosala la Congo le peuple d'abord wala ya makanisi na yi wana ba calcul ya Chilombo to yebite calcul yango Chilombo betaki mbalo temps sur aussi na 3e année tikali yango tozo souhaiter kaka bonne chance pour na mboka na biso Congo ekende liboso. Alors kotoyo totanga ke susu mwa muke yo ebika biso to développer mo ebele union sacrée est un conglomérat de plusieurs groupements politiques et de personnalités venant de tous bords, majorité présidentielle et de l'opposition, de la droite, de la gauche et du centre, de tshisekidistes, de lumumbistes, de bembistes, de katumbistes, de kabilistes, de baïtisme, de mobitisme, de camérisme, bango tout baza nakata union sacrée. Et des opportunistes, une structure qui ne pouvait jamais prétendre à l'unité. Oh, tokomaki yango lelo biso. Makanisi na biso kendeke nango boye lelo. Yango to développaki yango boye. Et c'est kosimba. Et te wana po ebike bandaka bien. Kokabwana nde zaka apasi. Kokabwana zaka apasi makambo wango bango tout basangani wa. Otokoloba nini na muma oyo. Musada ne banditi tokoloba nini.